Encore bien à tiè, Nziaouta, Nziaoumoa, Nziaoumoussa. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ta beokene yi kumkwela ye bien bo. Mendoye yi yue lelebe. Ta yala lobe o sa centre. Mais so be kumkwela ye kan liando ma wae un siambe se wae. Ti non non, vi a beoli ka wan passe. Ta o Simon Kimbangu ke li to atanye mo le ka be ba ba centre. Yes, au son qui roue. Au salam, au son, tu as baissé l'imoué, même pas que l'idée bien gâtée. Mon quota, y moi, y mon limo santo. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe molimo santu. Maloba ya bosengi bolimbisi ya ba jeune volontaire ya ba centre agricole kimbangiste epai ya tata molimo mosantu papa Simon Kimbangu Kiangani. O kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Papa. Papa. Papa, ndenge kaka outi kolanda biso na nzembo, biso bana na yo, toyoka kiko benga mana yo. Olobaka na biso ete, ezali likambo ya mukete, otika libota, misala pe makambo ya ndenge na ndenge oye sengeli na bomo ya moto. Awa na se, pe komi pesa na musala ya pasi oya tata Nzambe, soki oponama na mosala yango na Nzambe te. Tata molimo mosantu, tozanga ki bososoli, pe tozanga ki koyeba monene ya likambo oyo opesa kabiso. Po ete posa na yo ezali ya kobikisa mokili mobimba, na nzela ya misala oyo opesa kana biso, pe oyo tobebisa yango, wana Papa Simon Kimbangu Kianga ni mukonzi ya bule pe mukonzi ya lingomba. Biso bana na yo banda baye otindaka na ba centre agricole kimbangiste. Oyo ezali obisika nyonso lingomba na yo ezali. Awa tozwika ka echantion ya ba centre lokola lutendele, plateau de bateke, kunzulu pe mbuki. Pona komema mokumba ya ba centre mosusu oyo, bato ba monani awa na nkamba te. Toyei kofuka mapeko lela na liboso na bino tata Nzambe Nkolo Yesu pe yo tata molimo mosantu. Na tina ya kosenga bolimbisi na mabe nyonso oyo tosalaki na kati ya basantre na yo. Tango nyonso tata molimo mosantu soko zima loba ya kolobela development ya moto moyindo. Likambo ya ba centre agricole ezanga kate. Ete batata basala programe ya malamu pona mbongwana ya moto moyindo na maematali kolona mpeko bokola. Kasi programe wana ebonga kite. Emona ni ete biso batu tofanda kina ba centre wana nde tozali batu ya mabe oyo tobebisa ki programe na bino. Kani wa koko mutu la do wa tani ganga Mwilwa mei ya mupa ya ne mizi banga vanga Mamo ya yele kesa kana yinku ya me Ukame ni kukonga siti kumbe mbonga
kongo utula do watadilanga. Mvuilwa mei ya lomba ya meni zimbaga vanga. Mwamo ya yeleke satana insu jame. Ukame ni kumbona siti kumbe mbona. Okombo ya tata ya mwana pe tata Mulimo Santu. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata Mulimo Santu. Nzambe na biso toye maboko pambate. Toye na fleur. Mpo ete ba relation spirituelle ya biso nayo ekoka kozonga. Ocha biso na motema na yo, ndenge olongulaka biso na bafamie na biso. Papa to bianga mi bafazer, to ndimi pe, tika alianse na yo ezonga na biso. Toye na bapijo, ndenge to ndimaki, ete tozali bafazer na yo. Papa bapijo oyo, otinda biso, ndenge kaka ozaka kotinde la biso. Kubana na ba centre différent nenge yokeli na bana na yo. Nzambe ya mawa tondi mana biso kotika mabota na biso mpwete totinda ma epai na yo. Kino tika fleur, kino tika papijo. Nzambe ya mawa yo poni biso na kati ya mokili na kati ya lingomba to bebisi. Na yango tala meme toyeli yo. Osali sabiso ndenge osali laka abala. Papa natina na mabunga na biso. Okoka folili sabiso natine ya meme oyo. Toye na kombe. Mpeti olongo la masumu na biso. Kombo ya tata ya mwana pe tata Mulimo Santu. Tata mokonzi abule olandi bana na yo ndenge bauti kosenga. Ya solo papa tokoloba lisusu nini? Pamba te biso tolandaki yo. Ekolo eleki olobi ozalaka na yo na konkirante. Mokili ezali ya yo. Biso batu tozali ya yo. Kasi papa temwe. Oyo azalaki ko tala tangu bosalaki ngai mwana ya mutu. Lokola yepe azwa ebonga na kati ya lingomba na yo. Yango nde distraction eye na biso mingi. Yango wana papa. Tumikitisi epai na yo. Tangu papa ekoki. Yo lobi oye zali tangu ya bana ya Nzambe. Tongo esi etani oye bisaki biso. Papa kabola pole na molili. Pwete bana na yo.
toko wako sala oye zali posa na yo olimbi sabango olimbi sabiso nyonso ye mwa moke papa tozala ki nango ya kobakisa okombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo tulombele kwa sedieto mpasiki numanavo wavana ndinga kwa bana bako kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tango yu tozali tango ya bolimbisi kuna na baweyi bolimbisi ezalaka te kuna pe bolingo mibeko pe misala ezalaka te tosalelaka yango ntango ozali bomoi mabe nyonso tosalaka soki osi okufi pasi ezalaka kuna biso bato toza bomoi nde tokosenga bolimbisi soki balimbisi biso kuna mpe bakozala bolimbisi kasi soki tosengi na biso kaka te tokenda kokutana makambo ya pasi kuna elelo oyo ya solo ndenge bapapa balakisa biso bolingo mibeko mpe misala tokomipesaka mingi mpona makambo wana misato kasi soki tobongisi te nde mpasi eyaka periode oyo toza nango ya crise periode nyonso toza nango ya mpasi batata bayebisaka biso yango liboso kolo yesu alobaka papa kimbango alobi yango bapapa balobi yango batikela biso libonde ya le 6 avril mpo bamonaki makambo ekozala mpasi ekrise ekozala monene ekopanza na mokili mobimba na ntango ya koko ya abraham krise ezalaka kuna na ntango wana bazalaki ya joseph ntango azalaki na egypte yango tomonaki ete ndoto wana faraon alotaki joseph alobi 7 ans ya mpasi 7 ans ya bisengo efo tolona adam e eve bakwei na masumu nzambe alobi sala nde okozwa eloko ya kolia motoki na bino nde ekofaire vivre bino baboti mpe bana mibale kayen Abel mosala nini bazalaki kosala kaye na abel nani ayebi kolona na nini kolona na kobokola na kobokola batata balobi na biso nini tolona tobokola pe tobokola mosala wana bazalaki kosala kasi mbeba o kaye asalaki bomaki ndeko na ye mpona jalousie makabo oyo bapesaki na tata nzambe ya abel ezalaki bien ya kaye ezalaki malamu te nde kanda esalaki makambo wana mpe emonanaka mingi ndeko na yo okangi motema bomi mwana na kata partout alo lelo yo okozalake tozosala misala me mpasi soki eleki mingi tika na change nakende pei boye kuna mpe ochange okei ndenge moko kaka partout ozokende bato bazotambola me tozoyoka ndenge bazokomona mpasi awa na afrique nazomona mpasi nakendela na poto kuna mpe okutana makambo mpasi elobamaka ke mingi mpe bakotambola bakozwa mpe eloko te mpasi na mpasi ka kuna mpe baza na mpasi awa mpe toza na mpasi partout tokome na mpasi siko tokosenga na nani ye moko kaka tata nzambe yango ya bapapa balobaki eto tolona tobokola biso moko tosala misala bisika nyonso wana botangi plateau de bateke pardon
na kunzulu na lutendele awa na mbuki kinkewa yangonga na bongisi trois tracteurs ezokoya salaki commande zoya mibale ekokomela biso liboso moko na kotia na kinkewa mosusu na banza nsanda mosusu na tinda wana lutendele ya nkamba mpe ekozala tokotia partout lokola bomibimisi boye bomilakisi boye boye kosenga bolimisi tikete biso nyonso tozali awa bambangi ya se ya likolo toyamba bolimisi na bango mpo tozongisa bango na misala na kombo misato na kombo ya tata mwana tata molimo santo nazalaki kokanisa ngo mingi sikoyo biloko eza koya banani bakodirige bato ya konzulu mpe bazali awa bozali bi bozali te bato mpe ya kinkewa bazali awa bozali bi bozali te lutendele mpe bazali awa bozali bi bozali te wala mbanza nsanda lokola mbala ya liboso kaka bino mpe bokende kofongola kuna na misala nyonso mpo totali ke so tokwisi maloba bapapa batikaki mpasi na biso ekosila te soki tozongisi misala ntina ezali bokomona koya monokili efo baya kotala biso ndenge tosalelako tokosala mpe tokosala te kambo ezali mabe eleki mingi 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 na mokili biso na biso tozosala na mabe biloko tokoma kolia babebise yango basekre mingi ezali ata omemi monduki yo okanisi obominoni ya matin kokwa samaluzeyebize nini yango oyo na lingala esalaka nini esuki otire yango ekosala nini panzanaka te eza ebimini nyama na mayele mabe bake koteka ngo bato bale yo okanisi olele ya eloko ya kitoko nzoka nde babongola yango ezala bambisi ya mai ezala banyama biloko nyonso esi ebeba nango motu wana soki azalaki motema mabe oke kokunda ye kaka na mokolo wana abimi nyama abimi atamboli naye alo biloko nyonso ezopesa biso mpasi mosusu eza malamu te toyokani ye tomisalela biso moko wana nzambe atie loboko ebongi yango balobaka na biso avant olia bondela soki obondeli ole biloko soki obondeli te libumu mpasi wana basekre eza nango mingi me mwena lobango ezali te vangangusaku mpona lelo toyambi bolimisi tozongela misala ndenge papa atikelaki biso programe mpasi eleki mingi tosilisi na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen mwana mpe tata molimo santo okombo ya tata ya mwana tata molimo santo tata nzambe nkolo yesu tata molimo santo bobatelaki biso na butu bobatela biso mpe na moi ntongo etani toza na baprograme mingi touti ndako ya nzambe tobondeli tosengaki oyo tokokaki kosenga botika biso te kimia nde tozali kosenga ya libele ezala kati na biso
na libanda pe to sali misala biso na biso to kokabwana yo kokabwana na moto te na bandeko na biso bayo kosenga bolimsi to yebi ke ba papa potikla biso makambo ebele fo te sengeli to salela yango pe moyini satana atikaka biso te bitumba ezali kaka kotika biso na maboko bayini te biso tozosenga mapamboli pesa biso nguya pesa biso makasi oyo tokosalela misala longola nde malade nzoto ya malade esalaka te nzoto ya kimia yango esalaka misala mapamboli nde tozosenga ezala na biso na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen. Tadi mamo bela gai fada namo toto di moto di Seigneur toto la di bosomia kana moto di na.